ndeko <coughs> kati na nkolo yesu masiya napesi nkolo na biso mersi ndenge apermetre lisusu ete tokutana na mokoli na lelo mpo na kopartage oyo atie lisusu kati na ngai tozali kokoba na barevelatio ya nzambe epai ya bana na ye lelo tokoyekola oyo etali libondeli to priere na francais libondeli to priere na français parce ke eloko ezali eloko ya motua mingi mpe mobulu ezali mingi kati na bana na nzambe alor parceke nkolo na biso alingi bato bázala na confusio te parceke moma oyo ekómi mama ya temps de la fin esengeli bavérité nyonso ebima tout ce qui est caché est singeli et bima comme ça ba na nzambe vivre na katia libunga tout na katia ya confusion t. Alors, alors quand les boss étaient dans les bossoto goyeba ndimbolaya prière. to définition ya prière, di bondeli. Dalogo to ya français to moni lokola prière ezali pour baga dans le christianisme. Ezali acte de communication entre l'homme et Dieu. Ezali bokutani na moto na nzambe eza bokutani na moto na nzambe alor tokutanaka na nzambe na oyo etali likambo nini tobanana baa na exemple ya biso ndenge toza kokoba wana kati zvivre toza kobikana kati na mokili oyo ase papa oyo aza na bana na ye soki mwana chaque fois ayei kokutana na la, papa na ye ezalaka toujor mpona riso isoaedr koglorifie bien koremercie papa na likambo songolo oyo asali mpona libota waande riso ya liboso mwana yonso to ayakpapapa nay osombeli biso ndako ya monene tolongwe na so na kati ya quartier oyo antuka

oyo eza mboka ya mabaku mokili ya mabaku parce que mokili oyo ekokamami na monguna mabaku oy ezali mingi alors tosengaka bolimbi soko bomona na priere wana yo um, nzambe yesu ye moko apesi modèle eza na tr biteni ekoki kozaa na basositre mei wana nde eza mpenza biteni misatu mpenza ya principal oyo mpenza rése oyo moto nyonso aya kokutana na nzambe ooki

Récommandations obligatoires. Si vous regardez dans Luc chapitre 18 versets 1 à 7. Vous comprenez que Yesu est là qui a des recommandations obligatoires. Il faut que je vous donne Si vous regardez dans mon cas, Ephésiens chapitre 6 versets 11 à 18. Et vous avez que c'est une des armes spirituelles où moi je suis en train de prier. C'est une des armes spirituelles pour que vous C'est une des armes spirituelles pour Cette prière est une des pour vous dire que ce que vous n'avez pas en Zambie, c'est que vous avez la présence en Zambie. A état de présence en Zambie, vous allez plus, plus rassuré, vous allez vraiment confortable, vous allez très protégé. Alors, tout ce que n'a été ni il y a mis ça. Je vais vous dire que vous avez dit, pour que vous mususu une prière, vous n'avez pas en Zambie, vous n'avez pas te. Pourquoi oui. certaines prières ne sont pas exaucées?

Jean, chapitre 6, verset 40. Tengalsu, à Jacques, chapitre 4, verset 3. 4, Jacques 4, Jacques, chapitre 4, verset 3. Raison, yami, balé, ils allaient tout l'unique pardonner, batomaza, au salabiso, mabete. S'en so, boutangui, à Marc, chapitre 11, verset 24 à 26.

matthieu chapitre 6 verset 5 à 8 au comment nakye batumususu bali bazako bonde la peau batoba kumisaé ah tala ndekoana en tout cas sokka bonde liavo ko que vraiment yebilo ba nzambe tala ndinga zakko bonde tala ndinga donc ba prière ndingwana izali ba prière ba hypocrite batoba zakko ba prière ndingwana pour batoba kumisa bango ba mona bango batominene nzambe a réponna wa prière ndingwana te raison a Isaïe, natine à ma soum on a ma pierre mince est parce que ma soum n'est pas barrière mûnène pour pierre à moudico magépanzambé. la mukanda ya. Isaïe chapitre 59 verset 1 à 5. 1 roi chapitre 8 verset 46 à 49. Jérémie chapitre 7 verset 16 à 18. de kronique 7:13 15 mokomona ke masumu nde ezali kopekisake nzambe akangamatoi na bapriere na biso don tósalaka keba mingi wana ezala unede riso a 4ème raiso tosilisi na eteni wana tokei mpo na kolimbola bamituna mingi oyo bato na mokili baza komia tona na oyo etali priere moliboso ezali estce que ba prière d'autorité ana mokili existet il telle de, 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 de prières d'autorité la réponse est non on prend autorité sur les démons les esprits malins les maladies au moyen de la parole de foi motaotobodela koa nzambe nae zaalmaa nga nzambe evandi kati na ye motu wana soka abimi libanda amoni milimo mabe akochasse yango m evanikati mo na mot oowanaezali ko prire te estio mosusu peton chasse le démo par une prière tokokikolimbola yango tokoki kochasse bademo par une prière te chasse led par Une parole de foi après avoir prié, il y a bon de la Bon de l'eau, bon de l'eau. Ou je suis rassurant, c'est pas un zambé. Un zambé qui est si ou comme au tour de roussa la prière. Total exemple, mon n'est mon n'est au Jésus Oui, mon rappel ça, ça qui est sur ce que vous avez dans mon Jean chapitre 41 verset 11 41 44. Jean chapitre 11 verset 41 44. bokomonake yesu lere lazare akufaki ayaki na esika wana ava alamusa lazare ye atombolaki maboko mpe miso naye likoló abondeli na nzambe akutani na nzambe lere akutani na nzambe après asilisi kobondela nde aye na ntombo alobi lazare so lazare abimi l

11, Là, 11, 9 sok otibakritirmibale wana okomonake nzambe ye moko nde adesidaki ke baminko ekoma ebele na mokili ler amonaki moto akómi na makanisi mabe nde abimisaki balange ekoma ebele na mokili en ebandeli ya mokili bato to bazaioloba mno moo yaaec uselange zambe na apermetakie bao Il y a des gens qui sont anglais, des gens qui sont français, des gens qui sont en train de se faire, des gens qui sont en train de se faire, des gens qui sont en train de se faire, des gens qui sont en train de se faire. Si la Genèse, chapitre 11, verset 1, vous avez vu dans la Genèse, chapitre 11, verset 7 à 9, comment vous avez vu. Alors, pour vous dire que depuis la Bible, les bandes sont en train de toujours une langue parlée par les hommes pour transmettre ces messages.

baloba na moto na monokɔ oyo ayebi clairemet mpo ayoka messae ya nzambeaa toujour koyebisa bato ba message na monkɔ ya moyo moto alobaka très clairemet elokopese mubunumini kati ya mangomba kati na makambo ebele lo tokeba

Dans l'Apocalypse, apocalypse la révélation, chapitre 7, verset 9. Plusieurs langues, plusieurs nations. Tout ce qui est question, les chrétiens, les disciples de Jésus-Christ, doivent-ils gêner et prier Et c'est ce qu'on gêne, on ne prier en même temps. Réponse, ils non. Tout le temps, on écrit dans à Luc, chapitre 5, verset 33 à 35. Matthieu, chapitre 9, verset 14 à 15. Marc, chapitre 2, verset 18 à 20. Jean, chapitre 16, verset 16 à 23. Jean, chapitre 14, verset 18 à 20. Jean, chapitre 6, verset 56. Actes des apôtres, chapitre 2, verset 1 à 2.

au moment où il soit absent dans la vie, dans la vie, dans la vie, dans la vie, au coq qui cogéné. Mais ce qu'on a dit présent, au coq qui cogéné était, bah, écrit que le sacro non? Jésus est toujours avec les chrétiens après sa résurrection. Aza toujours n'habito. Parce le bagne, encore un peu de, de, de temps, je serai absent de vous, et encore un peu de temps, je serai avec vous jusqu'à la fin des temps. Je serai avec vous dans Rosana Bino, tisoukan les Keké. soki yesu azali présa kati na bino bandeko bokoki kogener teooypatina so so badplenai ba ona te. mokolo ya lelo acee maloba ezali mingi mai tokendeke molomolo malembe male, po bo bosusola malamu botanga borevoir bakomi oyo topesi oma bino moko bosusola encore davantage nzambe akumisama nzambe abatela bino abatela mpe ngai na kombe ya masiya amen